Boutique bijou d'or Mossi Eleng. Boutique bijou d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijou d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijou d'or. Boutique bijou d'or Mossi. Oya kozwa occasion ya kolanda émission ya mama bijou na mokola lelo nga ndeko na bino ya mwasi na kombo ya bijou d'or. Lelo mama bijou d'or na ye kaka mwa ko compléter mukie na vidéo moko na usiko tala awa sikoyo. Ya ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Grace Mbisi. Ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Grace. Vidéo na ye pe singa pasi makasi komona moninga mwasi ndenge aza kolela. Ndeko na biso ya mwasi azo lela, akanisi ta msusu bolamu moko asalela manike, akanisi ta msusu babolamu o ta msusu yasalela batu, o donc na retour izongeli ete, yango esaliki ndeko na biso ya mwasi alela. Kotala ndenge ndeko na biso ya mwasi aleli na video oyo, kota la ndenge ndeko na biso ya mwasi aleli na video oyo epesi pasi makasi naza kotiela bino nanu ndeko na biso ya mwasi na ndenge aleli mpona kolela ke ingratitude eleki makasi epai ya manike. Nazalaki na besoin kosala video a propos ka ya makambo oyo ya manike me yayi kokuta na nga nazalaki na bamakambo ebele. Na koki ko sala video ya ingratitude ya manike te ver fali poupa. Me oyo ya Grace Mbisi komona endenge aleli boye. En tout cas internet eko sabisote. Parce que zana batu mingi. Bako zwa ba mal chance na sima na yango. Parce que nzamba zalaka juste. Na tiye libino video ya Grace Mbisi na ebe loko nini. Oyo ya sale la manike te. Po atikali pe koloba yango te. Oyo ya sale la manike te. Na yebi yango te me komona eka kanenge aleli boye na kanisi lisolo moko ndeko na biso moko ya mwasi autaki kobete langai yango alanga mama bijou na teli bino na nu Grace Mbisi après na zongeli bino nike ba fait pleurer ma nike ba fait pleurer ma nika bosani ata bolamu ma nika bosani ata bolamu. Manika bosani. Manika bosani bolamu. Internet ezo kosa biso pourquoi? Manika bosani bolamu. Manike oza ingrat. Manike oza ingrat. Manike oza ingrat makasi lelo lelo manike tu viens dire des bêtises na kombo nanga manike bolamu nanga bolamu oyo na sala je ne viens pas répéter bolamu na sala je ne viens pas dire mais na lobi noka manike nzamba talaka mutema soki nala mutema babe nzamba futa kate mais ce qui n'a mutema malamu na zwa kayo je te prends comme si tu étais ma sœur manike na zwa kayo lokola ndeko nanga manike ce qui mutema langa eza mabe nzamba zwa lokumu. Manike, soki nazala mutema malamu, manike, nzamba zwa lokumu. Oya kofinga nga lelo, ke, oya oloba ba bêtise na réseaux sociaux. Ma poba mona yo manike de John, oloba ba bêtise. Manike, natale video na yo, soki na lobi ke natale video na ote na kosi. J'ai vu ta vidéo, j'ai regardé ta vidéo. J'ai regardé ta vidéo. Ndekonanga, tu me demandes pourquoi j'ai pleuré, tu sais pas pourquoi j'ai pleuré. Tu ne sais pas pourquoi j'ai pleuré.
Tala, et ça la bato moussous, au lali pongite, au privilégié pongi na yo, pour ça la moutou morobe mou lamou. Au privilégié pongi na yo, au lali te, au privilégié pongi na yo, pour ça la boulamou morobe et pa ya moutou. Moutouana, akomelo en grade, tu vas comprendre ça un jour. Tu vas comprendre ça un jour. Que ngai na privilégia ba pongi na ngai. Non la la te. Non la la te. Na komi na ba serne. Na baby elonge baby. Non la la te. Parce que faut la sala bola moumoko quelque part. Lelo bola mou foutinga. Ingratitude. Madike, j'ai vu ta vidéo. J'ai vu ta vidéo. Pion. Olobi kengai, la bimana petit fali. Madike, je t'applaudis. Nathalie vidéo na non que non na pas par pas. Na vidéo na yo olobi kengai grâce mbizi. Na bimana petit fali. D'abord, je suis chrétienne. Manike, omoninga, na chrétienne. Na banga nzambe. Grâce mise à internet. Grâce mise à internet et à internet. Ok? Mais grâce mise, o yandaku, na banga nzambe. Na zine na zaboy, na baptisé. O yoyoku to a baptisé te. Na baptisé, et puis na yebi makamu nzambe. Manike, olobi ke ngal, na bima na petit fali. Ngai grâce mbizi, na bima na petit fali. Ça la live, j'ai très mal au cœur. La boukilo, pourquoi il y a trop des ingrats, la boukilo? Dans ça la live, j'ai très mal, j'ai très mal. J'ai très mal. Dans sa live, j'ai vraiment très mal. Manike Aleli Singa. Manike Asalinga pas si mon mutema, vous pouvez pas imaginer. Tala, Moutou moussou sa salo passe. Et salo passe, il sous sous l'icolo ya passe. Aujourd'hui, je vois une vidéo. Manika au finger, grâce mbizi. A éviter ingratitude. Ingratitude, Ezaya Nini. Lelo na loba, je vais essayer de parler. Na tienne ni ba prince babia, na tienne ba komo pandi. Na tienne ni ki famille, na tienne ni ki famille, na zuna ni ki famille, na tienne ni ki famille mo pandi. Boyo kanga bien, s'il vous plaît. Boyo kanga bien, manike m'a fait pleurer. Manike m'a fait pleurer. Si botali vidéo oyo ndeko na biso ya mwasi. Azole la penza to sala la batbaya batu basala la bango ba base mais je pense pas que oyo ekoki ko sala kaka base parce que l'information ezala la langue belé Nicolas biso a mosa kokoza nga information te akoki ko yako lekisa yango na na net mais comment na yendinga le libre c'est ka kanisi likambu moko asale la manike ya munene ou bien likambu moko asale la manike et puis manike ayekobima engra ayeko finga grâce mbisi na na ba internet mande kolanga ba ingra baza ebele na mokili ndeko moko ba betela nga lisola bi mama bijunga na zalanga moko na poto eya ko sala ke na bengi si batu na poto mama biju mutu muso ko kozala za na mbongo ya tike mais azana visa te mutu muso ko kozala bandi ba deux marches mazoko ka kosilisa yango te. Yo tango ko ya o e polweka muke de marche simbi
moto a voyagé elingi oloba ke contribuer na vie na ye parce que kokoza na moto mususu abanda ki démarche kaka eloko moko ya muke et ko ki pe ko caler et puis voyager té mais soki moto a ya kana suka moto a ya kana au secours aye a salio au secours a donc a faciliter ta musuba démarche banda ko sala il faut ko pesa rabato bongo merci mais batu mingi baza ba ingrat na mokili oyo batu baza na ba coup ya ba ingratitude ba batu baza ebele na mokili mama bijou na yaki ko bengisa mwana moko ya muke ya mwasi mwana wana na bengisa ka ye na mbongo ya likelemba ndenge za laka na zaki na bana mikie bande ko ba pesinga na lia likelemba mutu ali boso na lizwi mbongo na likelemba na pesi nde ko moko amemelinga mwana wana mwana wana aye na kati ya ndaku na na zwi lokola bana bana nanga o bazalaki na moniki wi na zwi yaya na bango na zaki obligé à continuer misala nanga kutu na yeko doubler lisusu misala yango ezaki 2 heures na komi na 4 heures po na nakoka kozongisa mbongo bato ali kelemba na kozwa ye lokwa zaki mwai azaki yaya par rapport ya bana onga na bote na zalaki na bango a na poto na kozwa ye na kangeli bango na ndaku na lambi biloko na nga nyonso na tiki bango na kei musala na sala ki yango penza mwa ba 2 mois 3 mois mwana wana abandai azalaki na age ya koko lambila mutu loko te azalaki na age ya koko sukola sani te parce que soka sukoli sani ekozala malamu te akotika la kaka ta msusu kopesa bandeko na yebi loko bango mo bazolia bavandi ti na kouta musala nga mona ye na bandi misala nanga ekozala ke na zaki na zemi ti na ekobengisa pe mama na biso ye na poto mama nanga ye na poto mwana wana komi koloba ke winga na nyokola ka ye na tika ka ye na ndaku na sala ka yeboye na zongisa ka yeboye mama na biso pe sa vérification mama na biso mimi na bandeko o bazalaki a na poto ba memani bango wana bake kufundanga bafundanga na yunge amt na ba nini ya ba ya bana na police ya bana bafundanga ikuna ngala kanisi ke wilo kola mwana ala kome ko kima kima class lokola mama koma ayaki wana ekokoza la pona wa problème wana na kende kuna boina ke kokuta ke mama nanga onga na sali makasi na bengi saye na bandeko nanga na mwana wana onga na bengi saki mbongo alikelemba kute sila kite nazo futa likelemba baye ko funda nga balobike ngala nyokola ka mwana wana likambo wana na lela katina lelo mama bijou na lobaki nzambe onga na sambilaka au moins ke ngala nyokola mwana wana soki ngala nyokola mwana wana te un jour akuta na kana nzambe liboso na ye soki penga na nyokola mwana wana parce que bana nga tu babando tikala na ndaku na ye soki nga la nyokola mwana wana nzamba pinir ngai yango wana mama bijou ba ingratitude ezebele na mokili mama na ngai ayaka kozonga kongo nga na sana zemi munene na yebite na bengi kin comme par hasard ba yebisinga kya zonga za wana na kata telefone na lela in semaine na lela rakaka mama bijou bolamu tosala na mokili pula ate nzambe azalaka nzamba juste soki ba lobi na yo mabe eke oza mabe nzamba kupinir balobaraki baloba ona mabe ekuta mila yote bolamu nyonso tout osala batu lelo ata moko tazaka rekonisa yango wana nzambe tango na moni video oyo na kanisi lisusu lisolo o ndeko wana pesa kingai na lobi na linika na bakisake grâce mbisi courage oza yo mokote na mokili oyo bafuti yo monnaie de singe ezana bato ebele balelaka na ntina ya ba ingratitude soki mutu asala yo bolamu ozongisela ye mabe nzambe azali au moins ke nzambe azala nzambe azalaka te bafondaka likambo bobwe na mokili mais soki nzambe azaka nzambe juste soki mutu asalela yo bolamu il faut kondima ye mingi baza na Congo bakokaka baza na bambongo me bakokaka kovoyage te grâce ta msusu ya mwana moko ya moke azwi identité ta msusu famille mobimba bazwi identité mais lelo mama bijunga na koma mutu mabe lelo mama na biso ayebaka pe lisusu te fort onga na sala na mokili
bandeko nanga wana ba yebaka peta effort na sala na mokilité mais justice en Nzambe ezali. Wow. Maman la biso grâce mbisi maman bijo alinga pesa yo kaka courage en tout cas sois forte. Ya manike na yebite soki ezala na kaka bezu bien vraiment motema Nzambe sala e penza yangwana eza pasi mingi parce que biso moto moni ndenge fali pou pa mimie na poto ndenge ya zongi Congo ndenge ke lisusu ko wanga la fali koloba ke visa wana do azalaka na ye deja na passeport na ye azalaka na ye deja na passeport na ye menana pe sur visa en tout cas il faut qu'on dise mamoto il faut qu'on dise mamoto pour Nzamba continue ko pambola biso conseil lenga na pesa ka na buto lelo yango na merci ka eye eye na kati ya matongue maison de passage na biso maison de passage na biso ya goyo maison de passage na biso ezana ba climatiseur ezali climatisé maison de passage na biso ezana matongue na irebu a 37 maison de passage na biso toza na appartement où ezali ya deux chambres salon cuisine tous les deux chambres wana ezana ba toilettes na kati maison de passage na biso tozali na appartement oye zali kaka salon salle de bain chambre na cuisine tozali lisusu na appartement na biso oye zali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na odo salle de bain na ona kati chambre oye zali ya pamba oye zaka na salle de bain okoyamba papa ya na yo na kati chambre où ezali chambre salon cuisine salon ezali ya munene comme ko ya baba pa na ona kati comme ko ki ko ya baba pa na o libanda mai na biso e bimara kitoko courant na biso toza na ba lune ebele toza na groupe na biso soki courant e kei to ti essence na kati ya groupe ndako na biso ezali sécurité ezala sécurité ya makasi maison de passage na biso na matonge toza ko bengisa bino oui, appartement, chambre, salon, cuisine. Cuisine.